Chers internautes, suivez maintenant la prédication du révérend pasteur Eddie Monzaou, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Boma. Bonne écoute. Merci pour la bande de cognon sur Malandara Bisso. Nazoko Koba na 7e partie, le il y a grand thème autobanaki, vaincre les forces de la poursuite. La thème de vaincre les forces de la poursuite. La bande est si ici déjà 6 parties et l'autre dans la 7e partie. Mais comme moi rappelle Mouké, na verset clé na biso autotanga na psalm 143 verset nango 3 au kotanga la biso. Psalm 143 verset 3 na tangi na kombo la Yesu. Amen. L'ennemi poursuit mon âme. Mongu nazali kolandela eli monangai. Il foule à terre ma vie. Ye penza azali kosilisa azali kosuki sa vie nangai à terre to à zéro. Il me fait habiter dans les ténèbres. Tangwa keiko suki sanga penza na mabele ne lokote ake kovantsaka na molili. Comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Lokola muto esi akufa kala bande ko nangai. Tozo kependa lombango pona lelo lobaki na première partie à ma terre poursuite quoi le belaki ba objectif. Na lobaki objectif ya poursuite ezapo d'abord emema mutu musika teto et que ne repesa mutu esengo. D'abord na lobaki l'ennemi c'est le diable par rapport ya Matthieu chapitre 13 verset 39. La Bible dit l'ennemi qui a semé c'est le diable. Et ce donc dans Luc 10-19, Yesu alobi apesi bisongu ya likolo puissance nyonso ennemi. Ennemi c'est le diable. De tangu na lobaki na première partie awa David azoloba l'ennemi poursuit mon âme. Il foule à terre ma vie. Donc tant il foule à terre ma vie. Ezali Satan, mais nabaki Satan asalaka yemokote asalaka naba serviteur na ito ba janaye lokola ba démon bandoki ba magicien. Objectif ya Satan na liboso o azali ko poursuivre nango vie ya mutu. Diable tanga zo poursuivre vie ya mutu. Objectif na ye d'abord il faut akende ko fouler vie à mutu à terre, donc kotika mutu à zéro. Yango ko remarquer na émission liboso lo ba tebele. Banda diable mani ko poursuivre les lots à terre. Tala ba faire na mombongo no à terre. Satan no à terre. Donc vie na onios eza à terre. Na deuxième partie na lobaki na ibse na lobaki basi. Na basi na kokoka penza kokene koloba basi nyonso te. Na basi kuna lobaki mingi na likambo etali ya basi. Na lobelaki basi ebele. Oyo muta koyeba kaza poursuivi muto aza poursuivi na pensa ki penza basi ebele soza na posa matea yango ozwi ba sport ba CD okomona na deuxième partie kuna basi na lobaki ya muto yo azali poursuivi mais kuna mingi na betaki sete na lobaki ke kuna diable ko poursuivre na nzela même ya bana lobaki histoire à Job azaki poursuivi bana nyoso bakufaki qui poursuivi na misolo do diable alandelaka mutu pe même na bana même na misolo na pesa ba signe ebele no moni ba tebele baza poursuivi misolo e koki pe kosila parce que diable a dit que soki mutu ala mbongo te a cause la faible makasi yango na lobaki na pesa ndakiza pharaon kuna tangu abana ko poursuivre peuple ya ba juif biska bazalaki to monaki eloko moko fara lobaki boko kende na bino kopesa nzambe matondi me biloko na bino ekotika la parce que monguna alingaka jamais bana na nzambe basala nzambe me basala pe na bozui donc diable aiba ko poursuivre mingi Job na bozui pe na bana na pesa basi ebele na troisième partie na lobaki tangu Pharaon atiki bana Israël na chapitre 12 n'exode kuna babimi Pharaon a monika sala ki erreur ba solo na ba jana ye babi a alanda ki bango tanga poursuivre bango akota ki na couloir on zamba fungola ki nde na loba ki le diable na ba jana ye na objectif a poursuite balingaka mutu abimisa mutu te ya mona vie na yo banda ka kolinga ko banda ko bimisa mutu osombi mutuka ozwaki musala olingi obala olingi obota ba landela ki yo pe ba zongisi yo a zéro donc Pharaon a landaki
Israël alande bango na ba char na ye na ba cheval na ye objectif les alaki azong sa bango d'Égypte mais heureusement nzamba yeba ko intervenir azongi saki mai ya mer rouge pe pharaon na mapinga de nyonso bakufaki na quatrième partie na kene ko expliquer deuxième partie ya texte na biso na psaume 143 biska balobi l'ennemi poursuit mon âme il foule à terre ma vie. Peine à deuxième partie balobi baloba kinini tanga mon frère ça nalomba. Il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Tangu alandela kingai afule filanga terre ke ko fansanga na molili lokola bato bakufa kana lobaki mutoyo molili eza na vie na ye biloko misato et moi na vie na d'abord et loko liboso na baki akomo na clarté na vie na ye. Yango na émission a minei to na quatrième partie na lobaki tala bien fina lokola molili na molili tondi okomo na clarté na mombongo clair ezate okomi mukolo na libala clair ezate na musala clair ezate donc muto avandi semi na molili au diable ke kuvandisa na molili akoki jamais komo na clair na fina ya bibale na bakaza mutu mo babosa la kaye même bato bazoluka bata musala moko yebi malamu même na famille tangu bakwa ko zo bato muzutu après ba se rappeler ande kona biso wana donc bato bakobosa la ozala kamelokola ozoko exister te nde na lobaki pona nini balobi lokola bato esi bakufa kala parce que bato bakufa kala babosa na bango mutu akufi asali 5 ans bato bakoki nanu ko se rappeler pona yi mais ceux qui déjà si asali Alexis ba 10 ans 15 ans bato babosa nie total mais ngomoni yo babosa na yo ozo vivre me bato musu batuna ko sala kanu kaka na lobaki te que ceux bato balobi osala kanu kaka nde oza kova na molili mais la bieza parmi ya basi na moto babosa na kala na cinquième partie na bana déjà ko pesa ba solution kuna tolobela ki histoire ya Jézabel tango a poursuivre Élie toyebi comment Élie abomisaki ba prophète ya Bala na Mont Carmel pe tangu Jézabel ayokaki makambo ba ko poursuivre Élie mais Élie ni ne salemaki Élie akomaki décourager ke ko vanana moi c'est yanzete comme senga liwa na lobaki arme diable ko utiliser ana ba solution na cinquième partie déjà na ko pesa ba solution comment okoki convaincre ba force à poursuite na lobaki muto akosote arme mon côté au diable ko longelo soki découragement te diable alonga kaba na nzambe na découragement aussi longtemps oko persister na effort oko persévérer yeba ke loko mususu satana akolongela yo ezate yango tolobaki bible lobi na biso résister au diable et il fuira loin de vous donc soko résister na satana akokima musika na présence la ndenge 1 Pierre chapitre 5 verset 8 à 9 et lobi pe okokende kotanga na Jacques chapitre 4 verset 7 do balonga kaka diable na ko persister na ko persévérer na solo banande comme on a le bagi na cinquième partie aussi longtemps ko persévérer diable azana et loko mususu akosuilo to ko longa kaka parce que diable a découragé à mutu on lemba ko sambela on lemba ko kende église on lemba ko yoka parole po ba souci na benkiétude to na mutu na yo po aboma ndenge bato mususu déjà si abomi o lelo bakufi mo si longtemps ko persévérer Nzambe akolongisiwana ezaki na cinquième partie na sixième partie na loba kiboyi na sixième partie kuna lobelaki histoire ya Absalom o azalaki mwana David mabane ko combattre papa na epé to monaki Absalom a poursuivre David akimi mais la David tango akimaki na poursuite ya Absalom na lobaki bakambebele akene ko kimela na ngomba kene ko sambela nzambe po conseil Achitophel et au Canada parce que Absalom a zwa qui même Achitophel bazalaki bato penza David atiela ki motema pe la bagi conseil Achitophel ezalaka lokola kutu bato bakeko consulter nzambe mais hors mutu mais David amonaki ke na bitumbo akomaki nango poursuite ya makasi wana ya mwana na ye akeko zwana Achitophel basangani et loko elongisa ke za prière yana bagi ata bato basangane liyo ata bato lelo ba Mathieu ba kuya ndenge na ndenge ba Absalom asalaki papa na ye mais prière l'homme c'est David lelo tozo kende côté mususu na 7e partie na tali solution comment okoki convaincre parce que a nazana ba solution comment convaincre ba force à poursuite tant monguna azolandela to comprendre
obandi Esther chapitre nango 4 parce que atoda tozowe la tango na banotanga malembe kopusa na moke obandi na verset liboso. Esther chapitre 4 verset 1 atteint na kombo na Yesu. Amen. Mardoché ayant appris tout ce qui s'était passé, Mardoché tango ayoki makambo nyonso elekaki, déchira ses vêtements, apasoli bilamba na ye, s'enveloppa d'un sac et se couvrit de alataki cendres. basak pe avandi na putulu. Puis il alla au milieu de la ville en poussant avec force des cris akomaki kotambola kobelela na kati ya mboka, et se rendit jusqu'à la porte du roi, akendeki ti na portail ya palais royal, dont l'entrée était interdite Oh, à yo. toutes les personnes bisika oyo moto akokaki kokota te, mutu nyonso akokota te, revêtues d'un sac. oyo alati sac. Dans chaque province, partout où il arrivait l'ordre du roi et son édite, il y a une grande désolation par la montée. Sango wana tango ba juif nyonso bazaki na ba province nyonso bapanzanaki bayoki yango vraiment esalaki pasi makasi, Et beaucoup se couchaient sur les sacs et sur les cendres. e bato bayebaki kolata basak to pili bafandaki na putulu. Les servantes d'Esther et Sédite virent lui annoncer cela. Baservante ya Esther bakende koyebisa ye makambo lolenge bane kolekela. Et la reine fut très effrayée Reine penza komeki komitungisama makasi, et, akomeki kobanga makasi, et envoya des vêtements à Mardoché pour couvrir et lui faire ôter son sac. atindaki bilamba epai ya Mardoché po alata po balongola ye saka. Mais il ne les accepta pas. Mardoché aboyaki kozwa bilamba wana. Alors Esther appela Attaque, l'un des eunuques que le roi avait placé auprès d'elle. Esther abengaki moko ya basali oyo roi apesaki ye na kombo ya basali na ye Ataka abengaki ye, Et elle le chargea d'aller demander à Mardoché ce qui s'était passé et pourquoi il agissait ainsi. atindaki ye lisusu na Mardoché akende kotuna nini elekaki mpe mpo na nini aboyi kozwa bilamba to kolata bilamba. Attaque se rendit vers Mardoché sur la place de la Ataka akendeki na epa Mardoché na kati ya ville, devant la porte du roi. na porte ya palais royal. Et Mardoché lui raconta tout ce qui s'était passé. Mardoché abeteli ye makambo nyonso lolenge esalemaki ndenge Aman akomaki na posa koboma bayuda nyonso. Et lui indiqua la somme d'argent Aman avait promis de lui livrer au trésor du Pe roi. ayebisi ye mbongo oyo Aman abongisaki po akotisa na kesi ya leta. Du retour, les massacres des Juifs, il lui donna aussi une copie d'édite publiée assise. Apesaki ye mukanda oyo esi babetaki mokolo to bapiblie na mboka 6 mpo na litina ya bajuif. Afin qu'il les montre à Esther et lui fasse tout connaître. Alakisa Esther pe ayeba makambo nyonso lenge banaki koleka. Et il ordonna à Esther se rendre chez le roi pour lui demander grâce et implorer en faveur de son peuple. Pe alobaki Esther akende penza kosenga faveur pour la libota na ye. Attaque vint rapporter à Esther les paroles de Mardoché. Ataka akende koyebisa Esther makambo nyonso o Mardoché alobaki na ye ayebisa reine Esther. Esther chargeait Attaque d'aller dire à Mardoché. Esther ayebisaki Ataka na tour na ye azonga lisusu akende yebisa Mardoché. Tous les serviteurs du roi et le peuple des provinces du roi savent qu'il existe une loi prescrive la peine de mort contre quiconque, l'homme ou femme. Basali nyonso ya mokonzi bayebi mobeko roi apesaki oyo mobali to mwasi akomeka. Entrer chez le roi, Kokende pa ya mokonzi to epa roi. dans la cour d'intérieur, Na kati ya ndako ya roi. sans avoir été appelé. Soki ye moko mokonzi abengi bango te. Celui-là seul a la vie sauve, à qui le roi tend le sceptre. Oyo nde roi abengisi akotalisa nzete na nde akoki kobika me soki abengisi ete moto anesengeli akufa. Et moi, je n'ai point été appelé auprès du roi depuis 30 jours. Ngai mwasi na ye kutu nabengami te kokende pa ya roi un mois pendant 30 jours.
Lorsque les paroles d'Esther y étaient rapportées à Mardoché, lokola maloba oyo Esther ayebisaki na taka ke dekolisa Mardoché ekomaki na bato ya Mardoché. Mardoché fit répondre à Esther, Mardoché azongiseli lisusu Esther, ne t'imagine pas que tu échapperas seul d'entre tous les Juifs. kokanisa te ke yo okobika kati na libota bayuda, parce que tu es dans la maison du roi. mpo oza na ndako ya mokonzi. Car si tu te tais maintenant, Soki ovandi kimia, les secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les Juifs. secours mpe délivrance ekoyela na nzela mosusu mpo na biso bayuda. Et toi et la maison de ton père, vous périrez. Yo mpe ndako ya baboti na yo okokufa. Et qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci Nanango ayebi soki eza na ntango lokola boye te, que tu es parvenu à la royauté. yo okomi mwasi ya bokonzi to na ndako ya mokonzi. Esther envoya dire à Mardoché, Esther azongisi lisusu bayebisa Mardoché, va rassembler tous les Juifs kende kosangisa bayuda nyonso qui se trouvent assises oyo baza na mboka sise, et jeûner pour moi sans manger ni boire pendant 30 jours. pendant 3 jours. Pendant 3 jours. Pendant 3 jours. Kende koyebisa bayuda nyonso oyo baza na mboka sise, bokila nanga bilei mikolo misato, Ni la nuit, ni le jour. moi butu. Moi aussi, je gênerai de même avec mes servantes. Moi butu kolia eloko moko te, ngai pe nako gene elongo na basali na ngai ya basi. Puis j'entrerai chez le roi, Nakokota na ndako ya mokonzi, malgré la loi. atako mobeko. Et si je dois périr, je périrai. Soki nakokufa nakufa. Merci beaucoup. Bandeko na ngai, histoire oto ebiango malamu. Na mukuse nazolo baboyi. Awe ezalaki likambo nini? Tomonaki d'abord nazonga muke, soki na chapitre 3 komona likambo ebandaki wapi. Aman tangu ba élevé akomi mukonzi, na pesa ndakisa lokola premier ministre. Roi pesaki mobeko esengeli tangu azokota na palais royal bisika ba Mardoché bana ekosala lokola mutu a sécurité esengeli mutu nyonso agumba mabolongo mpona ye. Mais Mardoché lokola ayebaki mama nzambe, ayebaki ke jamais bango bayuda na mobeko to na makomi na nzambe epekisami bakende ko adore mutu. Mardoché aboyaki esalemaki bongo. Aman aye ko remarquer que Mardoché bana ekogumba mate. Aman en tant que mukonzi alobi fona lakisa muto ayeba ke nga naza mokonzi naza elefe na mboko oyo. Ndeko na ngai na profite koyebisa mutu moko, yo oyo yebi nzambe na yebi soko gumba mate pe n'importe circonstance, pe n'importe liboso soki ya nani, parce que biso ba Kristo ekomama mabolongo nyonso ekogumbama pona lokumu ya nzambe. Mardoché atikalaki fidèle. Aman alingai kolakisa Mardoché kaza mokonzi akendeki pa roi, a proposé roi na ba commentaire biblique balobi 70% ya revenu. Donc na pesa ndakisa na RDC mbongo nyonso ekotaka na mbula, mbongo eso kota na mbula 70%. Aman a proposé ki akota na compte ya trésor public tona kesi ya l'état poka ka roi a livré peuple juif pe Mardoché bakufa. Roi lobaki non sala nyonso lingi tika loko pesa mbonga zui ayo na ye abeti caché et bazwaki mikanda ba panzi partout et sengelaki ba pesa ki na date oyo peuple nyonso juif il faut bakufa na Mardoché parce que ozoke na lombango pour doza na radio nazo leka mwa makambe belé parce que tango ezate. Mais nana yebisaka mutu moko peut-être yo pe ozo traverser na période moko ozano na raison ma cause ya ba poursuite batesi ba siéger bato esi basali même ba établir ba loi pour kufa. Nazolo banayo landanga malamu ndenge nazoya aussi longtemps za na nzambe nazobisa mutu moko yoko kufa te na ba poursuite, yoko kufa te na makopa nyonso o esi babongisi po babo mayu nini esalebaki tangu Mardoché ayoki makamboyo roi Naman babongisaki. Et na chapitre 3 ya livre Esther na verset nango o alingi kotanga na verset nango a partir ya verset 15 okomona nini esalemaki.
esalinga pasi makasi Bible lobi boy na mitindo ya mokonzi bamemi mikanda wana noki pe mbala moko basakoli mobeko yango na mboka mokonzi 6 bato nyonso ya ville ya 6 batamboli mitu nzokande mokonzi na amani bazalaki na bakomela masanga tango ba publier décret wana loi wana esekeli ba juif nyonso bakufa batu bayoki yango epesaki mobulu na batu bazaki suna kimia te me bango bafandi bazomela masanga na bango yango ko remarquer batebele bazoniokola yo batebele lo bazoniokola batu bango bazolangwa masanga na bango bafandi na bisika bazoseka bazolangwa me bazoniokola batu me nazo biso mon frère ma sœur yo zoleka na babakamba bongo nzambe na yo azali nzambo ka Mardosha bondelaki yende nazotea yo na mokolo alelo akosala quelque chose. Bible lobi tango Mardosha yoki makambo wana atangi loi wana ba publiaki Mardosha lataki saka avandaki na putulu donalo bandaki akomaki na pili akomaki kotambola na saka na mboka mobimba akende na porte a roi mabe aluka moye peut-être akota akende même kolela Esther soki nzamba kosunga moyen akota na porte ezalaki te nazoyebisa mutu moko peut-être ba relation ozoluka ekopesa yo solution te mais na lobby ayambo okende kobeta porte na ba relation yebake ya un dieu oazali kola ba relation nyonso obisika relation efongoli porte te mais ya ko fongola porte nazoyebisa nde commence na ba problème soki ba relation ba ko fongola porte te nzambe o nazoteya yo oyo yo sambelaka Yesu Kristo Masia Nazareth ako fongola porte ezalaki ako kangama mais Bible lobi boye nini yaki ko salema Esther tango ayoki ke Mardoshe azo waya na porte wana na sak avandi na putulu Bible lobi atinda ki mosali na tak bakende kopesa Esther bakende kopesa pardon Mardoshe bilamba alata Mardoshe tangu baye liye bilamba o Esther tindaki Bible lobi aboyaki kozwa bilamba pa aboyaki kolata bilamba eloko aliboso parce que tango na biso atozo kende na nayebisa mutu moko ndeko na ngai à cause ya ba poursuite ya man na Rwanda ba komai ko poursuivre Mardoshe compelaki ke na moma wana ya ba poursuite eza na attitude moko faza nango nazoyebisa mutu mona soko lingi olonga ba poursuite eza na ba attitude o faza nango et lelo nazo peso quelqu'un d'attitude oyoyo okozala ngo soko lingi olonga ba poursuite ezo kamusanga yo za poursuivi tala makambo ezolando na fila yo nalobaki déjà na bemission e précédaki liboso mais ovandi na yo on dirait mutuku daza bien ozali kosala te eloko moko te ndeko soko continue bongo na biso kokufa bato ebele bakundi mpona nini bazwaki maseki diable so azolandela yo keba na liseki mboko kufa altitude ya muto aza poursuivi tala Mardoshe batindeli bilamba aboyi kolata bilamba mais yo za poursuivi ozano na babar tango nyonso ozala baloyenge ya pamba ozala ba masolo ezanga tina ya ba muziki ya ba politique makamba pamba okotala nanu fina yo te to moni Mardoshe prise de conscience ezalbi na kolata te pendant que ngamoko naza poursuivi il faut na kufa loi de Jebimi oyo ngana kokufa na peuple juif na kende kolata bilamba zongisa bilamba Esther abina kolata bilamba te mon frère nazoyebisa yo soko lingo longa ba poursuite nazoyebisa altitude ya liboso bona 7e partie faut la détermination ya Mardoshe to mona ki kazo tambola pona koluka solution et alata kisaka avanda ki na putulu ezalaki lolenge ya bayuda soki bana makambu moko boye o ezoko nyokola bango esengeli akita penza akende kolela mawana nzamba va na présence nzambe altitude nini ozanango na ba poursuite ozanango altitude nini oyo ozanango ndeko yo mutu na bandoto ya mabe tango nozolota na ba poursuite na zolo bano soko tika na altitude ya distraction okokufa bakoboma yo Mardoshe na prise de conscience na ye azalaki déterminé alobi na kolata bilamba te
alobi na kolata bilamba te zongisa bilamba na ye naza na posa bilamba te na ntango oyo nazoluka solution mpo na problème mpo na mane lolenge bazo poursuivre nga na ye kopesa solution ndeko na ngai yo ozolandanga na 7e partie nalobi na yo altitude na 7e partie o fo zwa soko lingi olonga ba poursuite fo détermination ekosala kolonga ba poursuite tala zolo ba détermination na koluka nzambe détermination na kokota kosenga faveur na nzambe na fina est-ce que yo za déterminé tala ba poursuite ndenge silisi fina yo efoule fina yo à terre mais ovandi na yo oza disozo sale le route Mardocha boy kolata bilamba azongisi bilambe pa Esther tango azongisi bilambe pa Esther a sepel langote parce Esther a bandai ko comprendre te moment au bazo traverser mon frère yonza mazo salona no grâce aux alamfie mozo comprendre moment zo traverser soko salike bate na lobi na oliwa ezo ya kala mingi te na ebiso za na batu nyonso to bazo kufa baliwa nzambe eza baliwa mususu nzamba koki ko permettre mais akoko permettre parce que nzamba yeba nyonso mais auteur aliwa wana eza peut-être nzambe te mais na distraction eso kolonga ngo tango Esther ya kantima seki alobi poni Mardocha saliboy aboy kolata bilamba Mardocha zongisi malobe patak mosala Esther aibise kende ko ebisa etala makambo ezoleka yangoyo Aman ennemi ya ba juif akende ki ko proposer roi somi ya mbongo oyo pona nini po kaka libota mobimba ba Yuda bayeba ko boma biso na ngai kende ko yebisa Esther pe na tour na ya zongi sisusu malobe pa Mardoché tozana Esther chapitre 4 yo landa biso en lecture olandi tanga chapitre 4 banana verset liboso tina 17 yo okomona yango tango azongi si bango lisusu bakende ko yebisa Mardoché Esther alobi nambala oyo Mardoché atindaki ba serviteur ba nozongi sabilamba Esther atindi susu mosali na kende epa ya Mardoché expliquer makambo nyonso amana salaki pendenga zoluka exterminer peuple juif Esther pasongisi maloba lobi kende ko ebisa ko Mardoché eza na mobeko esi ebimi na mboka basali nyonso roi ba ebiango ngai kutu mwasi ya mokonzi 1 mois na sali nanu kutu mokonzi abengi ngate parce que po moto akota na palais royal na cour na palais royal esengeli moko mokonzi apesenzela mama lelo na zebiso batebele bakangami na balu établi tala lu établi eloko ekamusi ngai Esther oyo azalaki mwana oncle Mardoché muto abokola yeza Mardoché muto abokola ye nakolo balokola cousin na ye mais eloko ekamusi ngai koma Esther esi akoma mwasi ya roi et roi nazalaki kako gérer pays mon côté mais nakoko le ba même Bible lobi roi wana azaki mokonzi bamboke belé zaki na se bokonzi na ye na pesa ndakisa lokola RDC Gabon yo moko tanga balobi ba soki 127 province comme ça na se ya bokamba binaye mais dala likambo zo saleba Esther mutaboko la ye atika la sentinelle lou établi yango ko remarquer ba tumsuzo tanga classe mais soki ba lou établi eza na fina yo classe otanga eloko malonga komona na te ato bali libala malonga mbongo mobali akopeso te eloko malonga ko lakisa ke obala muta malonga eza te Esther akomi mwasi ya mokonzi munene mais cousin na ye wa bokola ye atika la sekiriko na porte na palais royal pona nini conséquence ya ba lou établi eloko salinga lisusu pasi Esther alobi 1 mois baza lupangu moko na mobali na ye mais mobali na ye ake na cour babibie na cour na palais royal parce que ba continue so baza na bisika même na kati ya lupangu na ye esika moko ye moko akendaka pe roi apesa ki mobeko mutu moko te akoki ko kende kuna soki ye moko abengisi te attendre nzete na ye Esther alobi 1 mois na kuta na mobali te 1 mois donc si je comprends 1 mois mobali abandi kolia biloko Esther te bakuta na kana yete eloko ti yango moni batebele babala moko sepela na ndeko libate bwa ni balu établi soki vi na yo eza poursuivi ato zui musala oza lokola muta sala kate ato zui libala bien oza lokola muta bala te alobi 1 mois na sali na kuta na kana mobali te eza loi
oro esi apesaki tangu Mardochée qui malobana zongi si lisusu na mbala mosusu et pas mosali ya Esther ataka bi kende koyebisa ye akanisa te lokola zana ndaka mokonzi ya kobika pona bakambo yeli ba juif ayebi te peut-être nzamba permetaki na bata lokola boye ye avant akoma na palais royal peut-être na bata lokola bonzamba permetaki koma na palais royal nazobisa bana palais royal les aba chrétiens o ba sambelaka o ba kendaka na église palais royal les églises c'est lo Habakkuk chapitre 2 verset 20 sur otangi nazoloba na yo c'est pas pour rien nzamba bengi yo okoma mona na nzambe c'est pas pour rien nzamba commission intercesseur c'est pas pour rien le nzamba permettre oyeba makama nzamba ozana rôle faut jouer nazobisa mutu mwa so landanga na ndako telema polonga ba poursuite naloba ke loko liboso faut détermination parce que d'abord Mardochée azalaki déterminé alobi na kolata bilamba te wana altitude ya moto azana posa solution na ba poursuite yo ndeko zala so batali lokola ko mutafanda na poto tango mulai mais or fi doit ça poursuivre bala raté ba makambe zo simba te conscience ezate et là comment zo la ça ko souffrir ezate muta zo souffrir azana prise de conscience mais makena détermination altitude aba responsable Mardochée lobi nakolata bilamba te zongi sele bilamba na ye pendant que peuple na ngai liwa eza na porte penga moko amana zo poursuivre biso ngala ke de kolata bilamba mon frère nazo loba na yo so lingo bima na ba poursuite na be loko liboso prise de conscience et même détermination lokola Mardochée et loko ami balé tangu sikoyo Mardochée interpellé Esther qui a canisate lokola za na palais royal sentence wana ezalaki mpona ba juif ya kobika nango nde siko Mardochée azwi prise de conscience ndeko na ngai na ye lokola Mardochée na ye ko interpeller yo mate apoko lelo eza interpellation na yo muto oza poursuivi ozo sala maseki altitude dino ozala kona ba poursuite na lobi kobima na ba poursuite c'est possible Mardochée azalaki poursuivi moko mona cause ya ba altitude ya zwaki na ba démarche asalaki abimaki alongaki nzamba longisaki na poursuite à Mardochée yozo saladi Esther alobi kende koloba na Mardochée Esther a comme qui interpellé nazoteya Esther boko soyo kangai nazoteya yo bisko zali telema Esther tango azu interpellation à Mardochée alobi kende ko bisa Mardochée ngai na ba servante na ngai tozo sambela 3 jours tokolie le côté tokomela te bino pe bo sambela pe sima ya libonde liwana malgré loi oyo roi apesi ngai na kokota na palais royal soki na kokufa na kufa ndeko na ngai tango Esther ayoki maloba oyo ememi lisusu détermination na Esther na nzela liboso lobaki détermination ya Mardochée Esther pe tango azwi détermination tomoni ke détermination même qui na ba jeûne prière et lo kwa mi balé so ngolonga ba poursuite Yesu ayebisaki ba ye koli milimo mususu oya boyi na matie kuna ekoki kaka ko sila na ba jeûne prière to ko libérer ba jeûne prière est-ce que yo jeûnaka ndeko nango za poursuivi ovanda na yo musala ka kolia oluka nzambe te ndeko na so ko la solution ezala bato musu ba komena charge ka basali ya nzambe tikane biso na nzambe mosala nzambe ngapela ba problème nanga même place osambela kana ko kanzalika mosala nzambe azaki ba problème biso basala nzambe tibo yela biso ba problème biso moko déjà tozala ba mbeli ebele na kati ya nzoto makile zo saye mais to mema kami kumba po tozala basala nzambe makambo musu fo telema yo moko Esther alobaki soki na kokufa na kufa telemaki malgré la loi na kokote pa ya roi jeûne et prière na yeko yebisa batu Yesu alobi eza na l'esprit mususu ebimaka na nzela ba jeûne et prière na Matthieu 17 si je me trompe na ba verset 20 comme ça so dotali yango frère lukango do tango Bible lobi milimo ya sorte o ebimaka par de jeûne et prière na lobi na yo ndeko na lobi ka te pose wa solution fo jeûne mais na yebisi yo makambo na solo bana yebi yango makambo mususu pose wa solution ezo senga ba jeûne et prière na so biso mamba solo ezo senga ba jeûne et prière Josaphat na 2 Chroniques chapitre nango 20
Sotangi histoire wana komona Josaphat akomaki na problème banguna baye kobundisa ye. Mais azalaki roi akontaki na ba armée te, akontaki na ba relation te, azalaki na ba relation mais na jeûne et prière. Josaphat akontaki jeûne et prière, petango nzamba lobelie azwaki elonga. Na ye koyebisa yo, eloko mosusu ekobimisa yo. Na ba poursuite ekolongisa yo. Ya liboso na lobaki détermination à prise de conscience, Mardocha boy kolata bilamba, pe musu na biso jeûne et prière. Nazo que négocie ces missions. Esther, tango akotaki, jeûne et prière abimi. Bible lobi tango se présenté par Mokonzi. Même Mokonzi alobaki akoyamba mutute, so emo kwa bengisiete. Akomi kotuna Esther. Senga tete nya mabele, o lingi na ko ekopese melayo. Nazo mona 3 cérémonies zaki na moma wana. Pendant que bango bazo sambela, Amani kuna préparer libaya. Place bako pendre Mardoché. Kuna pe roi na moni na chapitre 6. Azo swa susu pongite. Kana momana roi azo pongite po atanga banal na ye. Amona place Mardoché. Abiki sa na liwa. Tango balinga ko boba na ba serviteur mi balé apesa ka eloko te. Roi ekoloba muto fona honorer. Prière. Ekolamusela yo makambo ebele na nzela jeûne prière makambo mingi elala elamuka po nzamba sala nazo biso na yebi fi ya ba jeûne prière soko lingi obima na ba poursuite luka nzambe na ba jeûne et prière soki tango ezalaki tonga tokoma makosa ma minute eza totangi kuna na Matthieu chapitre 17 verset 21. Yoka Matthieu 17 verset 21. Mais cette sorte de démons sorte bamilimo aboye ne sortent que par la prière et par le jeûne. Et si la kaka to ebimaka na ba jeûne pe prière na lobi milimo o ba démon o bazo poursuivre yo ba démon mususu abongo il faut jeûner na ba prière ba tebele ba linka via banganga ke de kotambola na banganga za makasi ata na point noir okoma ba vungo kosomba ba damijania ba von ko pesa molingi ko jeûner te biloko mosusu atoke pa banganga ko so solution te. Matthieu 17 verset 21 lobi milimo ya boye et liberaka par des jeûnes et prières na yelio solution yoza poursuivi na nzela ba jeûne et prière okozwa solution wana ezalaki mateya ya 7e partie to komi na suka na kosepela ndeko Frédéric osambela bongo opesi ba programme ya église. Vous venez de suivre la prédication du révérend pasteur Edimond Nzaou, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Boma. Merci.